Karine, ota robe na lati. Anyo, anyoso libanda. Bolinga nga te, nalingi te. Nalingi na nga te. Aboyi boya kolinga linga nga nalingi te. Moto abenga nga te. Na nga na posa bo camarade te. Camarade na nga eza fikra pa Angelica. Ba connaissance na nga eza Kanichou. Ya Kanichou. Bonsoir. Buibui olobi nini? J'étais très belle. Hein? Depuis nakomi na Karine te yaya. Nde nango okitisi ye te. Oui, oui, ok. Bopekisa moto eh, ye kozala na Karine eza esengo. Eh, Gel fallait ozala bien na Karine, quelque chose nga Miki kitoko makasi. Merci bébé. Ndeka na anniversaire Henrietta. Anniversaire Henrietta Karine te. Il était là quand nazwi carte te yaya. Eh, il faut kende ma chérie. Alobi na bango stop. Réservation bo balobi stop ya bokende kuna te. Ozala na Karine te va libanda. Wana eza biso basi ba grande dame tozala kuna. Gege. Omoni linwela popie makambo te. Eh, la boxe, eh, la fula. Même camarade na balinga te. Eh, biso kaka se masu nde aye toye. Nga mpe nazozela masu te akoma ova pa bato babengani na foyer. Eh, tozela nde masu ye mani nwela kofula ye te. Aprofite. Aprofite. Na ngai aloba. Merci chérie, obibi kitoko GG. Merci la Chine, grâce na bino te. Kaniju moto akabeli nga perruque oyo. Kozala na Karine eza esengo molingami. Kozala na Karine eza esengo. Nako mpe kosomba mapapa te. Botala look mpe echange te. La Chine. Eza nango ebele na sombi, mais mwana alakisa bino nyonso eza te. Eh, lipa yango mpe boyi nango obima. Mwana alakisa bino nyonso eza te. Jolie Kabelo CPI. Otuna nga nini depuis nakomi na Karine Mokonzi makambo nyonso eza ya kofungwama nga. Jolie Kabelo CPI sponsor officiel. Elvino, le cœur de Rachel Mode, sponsor officiel à GG. Non, non, susu. Vieux na nga Jean-Claude Mabanzo depuis la Switzerland. Eh, mama eh. Jean-Claude Mabanzo. Eh, grand frère na nga Kapolongo. Kapi. Gros bisous Kapi. Kapi moni nga nde nakomi te petite na depuis nakomi na Karine Mokonzi ya mafinga efuti. Mafinga efu oh mafinga efutaka te. Mafinga efuti. Botikala bino Bernice, botikala bino Bernice na sourdi, bolanda Bernice. Bolandaka Bernice. Bino oyebi Bernice te. Eh, leki na nga débit crème fraîche wana batie nga yani ba cadeau. De bomoni perruque kanusha kabeli nga te. Akabeli nga solo vietnamien air a solo. Kanishu, boke kosomba perruque ota Kanishu. Ateka perruque ya solo. Nalie mbongo te nakolobela Kanishu eh, Kimili. Et nakolobela Kanishu kabeli nga perruque, ça vaut plus de 600 francs, 600 euros. Et même pas, oyo kota Kanishu eza ba 700 euros, eza bonne qualité. Natia yango fer te, nasali eloko te. Très na kati kitoko. Donc boke kotala na biloko nyonso na nalingi komatisa nanga bato te, botiki komatisa bato pardon. Oyo Kanishu moto akabeli nga yango, c'est très bonne qualité. Nana ba connaissance nanga Karine mutu akabeli nga. Bino oyo obwakisaka bato, bato ya Brazzaville bayeba nango osolola na bato te. Bomona bato ya Kinshasa te. Ba Kanishu bamemi biso, bamoni biso na anniversaire ya Karine. Nauti nasomba rouge à lèvres nanga oyo na Kiko. Bozala nalakisa bino yango vraiment c'est la bonne qualité. Eza ebrouille. Voilà, Kapi. Naluki mpe nasombi mvoni grâce à Kanishu. Omoni botala, bota perruque, bota vietnamien na solo. Merci Kanishu. Nayambi nani message nani moto moko akomeli nga bozela botapote nani lai eza ekangama te boke kosomba perruque mpe akani kani bona filme bino roche revers ya ya likangu na nga te ye alati européen oyebi européen oyebi yango na kati na. Est-ce que boyebi chaussure européenne? Kalusha ayebi yango mpo Kalusha aza madame ya luxe. Kalusha oyebisa bango europeana na lango bo comprendre nga. Chaussure européenne, pantalon européen, chemise européenne, wana wana ya ba bourgeois. Eh, Kalusha komela bango bayebi na bango yango te. Bayebi yango euh, euh, l'europeana, bayebi na bango yango te. Nga nakoma nango kobima na ba bourgeois. Nakoma likanga ba bourgeois. L'europienne. Ya nakoma nanga na ba bourgeois mutu. Likango na mutu abina nga asomela nga lipapa moko ta européen. Nga bi eh, l'europienne pe nini lisusu. Oh je t'emmène là-bas nayaki na Suisse hein. Na rue du Rhône. Nabi nayebi nanga chaussure yango tozobima nga yeah. Ake kosombela nga yango ya na ndako lobi na kolakisa bino yango. Oyo nalataka kuna bapantalon ya jean nalingi nalataka nalataka lokola ba bourgeois. Nga nayebisi naza bourgeoise te. Je suis une fille qui sort de l'ordinaire. Okolakisa nga te kino ba l'européen na nalataka lipapa l'européen na na jean ya Levis nalingi na nga yango te. Oyo na chemise ya Ralph Lauren ça va faire classe Géraldine quand on va aller prendre un verre avec mes amis il faut que tu me ah, nayebi na kimusenjo mawa mingi. Ye azomona lokola moto malonga lokola bala eh, na marie amonaki mobali nanga mpe aldriki bia mutuka kano na na Espagne na na Espagne nake nalakisa bino nani bavi nanga botapote nalakisa bino kwa bolimsiki songi songi tapote lele bobima te na remonte yango bino nalanda quelque part donc lokola bolingi bovivre gg tout du monde nosala bino tele réalité na nga mpo kaka ata bobengi adrik botile bafoto bavideo adrik na kanga eda na kisi mosika ana eloko koloba na nga te camarade na nga angelica moto apesa nga conseil apesa nga géraldine kanga evandisa ye nye alo debora asiliki yoka debora oloba e na kati debora apekisi na loba mpo nayebi ke bato ya mitema mabe bazalaka message moko ekotya merci kanichou hein, par la perruque Deborah apekisi soki omoni Deborah akomi oloba eh, apekisi ayebi ke so aye na prive na oyoka te bozala nakelakisa bino botapote live mamingeni babiloko ya nayebi yango basomeli nga mapapa yango te basomeli nga yango te bota lipapa nasomi 6 euro chez hm nalataka boye nalasaka classe alakisi nga bakalite nga bi ok normalement olata boye natie na pantalon ya jean oyo ba jean ezalaka bakataka boye ya zara wana no na chemise na bandolo lokola kanishu kanishu moto alataka bongo mwana alakisa bino biloko nyonso te mpo nalakisa bino baprix ekoma so nalati yango Géraldine moins cher bino ozalaka bongo bino bakolakisa bino eloko vérité te meme nga na na mposa kofungola nazoki koluka mobali ya pandora nakokabela pandora mobali donc nakelani abenga bino nake tokutama na ye nalakisa foto ya pandora donc nakelani voilà mama ye moto ya lubumbashi bozawa oyo uti kota kanishi tozela mpe ya joli kabelo ya to compare so bafille bazwaka te na kino yango maka tana eza epumbwa depuis nakoma na karine perike ekomaka kopumbwa karine mokonzi kosala nga boye te karine makoboma nga jael osalaki erreur ya jael falo ozala no na biso jael hey, jael kofinga no karine te na pire esprit jael eh. Kofinga no eboni boye ko yo ozoloba ke karine kadusha aza warrior ye bongo nazobwaka karine kadusha mpo na warrior bino kutu bakaba bobondela nga mpo napekisa josiane tolobela so makambo na bino ba warrior te boa na concert le 9 août bosali promotion tolingi barido na, na dubai te eh. tika boyozoyoka nga bakoma nalingi na nso makambo ya fali te nabona nga fali aza vie na nga nalingi na nga natya na se naloba nakoma na nga gauloise naloba ma ferre totika fali asala makambo nalingi na nga esu te nabona nga natya vie na nga fali na baproblème wana concert concentre concert nalingi na nga te fali aza vie na nga nalingi na nga su te nasopisa vie na nga fali vie na nga edi badiata nabomela bango moto eza orchestre eza congolais ekoki na kobenga nabengi zozo ayambi te peta alali na loba na zo totika makambo oyo esila kaka tolobela yango lisusu te nalingi na nga te meme bavoice wana na kobenga mpe ena. Tobwakisa yango. Totika po tokopesa lokola pouvoir na Manuela, tokopesa pouvoir na Jael, bamona eh, raison na bo na nga. Nga na, na ata na lokomi na nga gauloise na bo na nga. Esila po nga moko so na na sisa ngo na osisa ngo. Eh, nakoma na nga na Karine Mokonzi, perruque euti pa Kanichou. Vitamine R ya bonne qualité, tala botala bino moko. Tambo aza na hôpital, mame botika tambo eko. Botika mwana bato tambo apesi nga mawa. Ye mundele kitoko eh, corps diplomatique botala. Aza na corps diplomatique, botali CD kuna te. Mama eh, corps diplomatique. Nakela na sabino ba deoka Deborah, Deborah alingaka boye te leki na nga alingaka te. Alingaka napesa position na nga tabina tika bafinga kaka babe ozwaka te. Wa mwasi mondele ya nzala tika bango ese eloko te. Deborah ayebisa ye nga bongo leki na nga alingi te. Leki na nga ayebi ke ya na ye azalaka yoka oyo ndumba nyama mama naleki mama no na kindumba naza ndumba lokola mama no na mama mama makongo oyoki naza ndumba lokola mama abota yo lokola mama kongo nde mama mama kongo alataka talo abimaka kindumba mpo abengisa mama kongo aya poto. Mama ya mama kongo asalaki ndumba ya kindumba ya ma chérie je vais payer asalaki kindumba ya kindumba ya kindumba mpo abengisa mama kongo aya poto ebembelo nyama ozalaki okofuta facture camarade na nga nakoki nanga mpo ofuta te yo oza na kanifa vi na mpes.